Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mweniko. Inaya tena mane mumbandwe. Mukuluza kanda ya Kongo. Mukuluza kanda ya Kongo. Kukongo ya mweniko. Inaya tena mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Ya mweniko. Inaya tena mane mumbandwe. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Ya mweniko. Inaya tena mane mumbandwe. Atembe kukongo. Atembe kukongo. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bamama batata bandeko balandi ya Kongo bololo kumbwame bundu dia Kongo tala biso bomo mesano to yeli susu en tout cas na pokwa na lelo pambate lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwamposo mokolo mwa zomi na mine ya sanze ya mwambi mubu ya koto mibale na tuku mibale na moko tokomi bomwa na ngonga ya zomi na mwambi na miniti moko ingi koloba ngonga motoba na miniti moko ya sima ya nzanga bama tata bande kwa landa ya Kongo bololo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali ya bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba et voilà bama tata bande kotoye lelo poto kwa koloba pona bino lelo pona 30 minutes seulement ma tata bandeko parce que tozana édition spéciale Congo bololo lelo tokokena na mboka ya Suède tokokena na mboka basedwa pamba te tokutana moko wa biso en tout cas mwana somi ya mboka ya Congo mwana lisanga ya Ntimanti alors tokwa kokutana na ye bama tata bandeko tosulula na ye na pokwa na lelo en tout cas bama tata bandeko en tout cas, tozali solo pena en tout cas kopesa ba yenge na biso solo pena en tout cas ba maba tata bandeko na balandi na biso banso bazaka solo pena en tout cas na mboka ya Angola bozali bele bolandaka biso bozali bele solo pena en tout cas bolandaka biso na Congo Dianfoi en tout cas pa wapi en tout cas ba mbuta na biso bazali kuna en tout cas to pesi bino ba yenge to pesi ba yenge na biso solo pena na mbuta na biso mbuta banema mbuta banema kuna na mboka ya Kabinda bana tata bandeko topesi ye ba yenge na ye
en tout cas azali kazi dispari ayokanaka lisusu te topesi solo mpena bayenge na biso solo mpena bandeko na biso balanda biso na mboka ya Canada en tout cas bayenge na bango banso bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo en tout cas sans plus tarder bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo toke na mboka ya Suède tokokutana mbuta na biso ye moko akose présenter na tout cas na pokwa na lelo bongo tokoya kosola na bino eloko nini oyo mbuta na biso na mboka ya Suède aye po akwa kolobela biso na pokwa lelo bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo mbuta topesi wa bayenge bambote pe balosako na kuna na mboka ya Suède olobi boni alo mbuta eske ozali koyoka biso alo mbuta alo Suède alo mbuta mbuta azali koyoka biso te toyebi te we sikoyo oyokani matondo mingi oui na ngai kaka nasala présentation na ngai après nde tokota na masolo eza nde wana ok ndenge bukongo eza kotinda biso ke chaque fois tokokoma epa na bato mpe epa na bandeko ou bien tolingi tosala likambo il faut tomi se présenter toyeba soki biso tozali banani mpe tozali kosala nini yango nazali kosala présentation na ngai c'est-à-dire que kumbwame waza Congo ilonga nsima bakala njwa basisima bianga ngodiame vulumu lubila loa mbole same vulumu lubila loa bafai yoka idina mono imwe mbole bafai nyoka mbuta yenge kenu yango wana ngai ndengo lobaki mbuta waza Congo na banja wana Suède bazali membre ya EDM yango ifale to solo la mwa muke na yo lelo wana makambo etali ba livre oyo grand maître ne mondansemi a indi to sala musala yango wana ifale quand même koleka lelo na canal na yo wana komeka kosolola pe toyeba ndenge nini tokosala en sorte que bandeko na biso nyonso o baza na kati ya lingomba bunja alo mbuta ozoyokana lisuku te mbuta waza Congo ozali koyokana te mbuta waza Congo oyokani sikoyo ouais sala mwa engele na esika wana po kwa kotoucher bouton te ponoki micro ezala miti okay. Ouais ok yango wana ifale na lekana na émission lelo po atomeka mpe kopanza mwa information oyo moke tozali nango yango matondo mbuta en tout cas matondo mingi mbuta waza Congo wana ezali mbuta waza Congo mais mbuta waza Congo se présente wana lokota pe lobenanga na yoki yango malamu te ozali moko ya eteni ya mabele ya wapi na kati union de Timanti c'est-à-dire na confédération de l'Afrique centrale ozali na eteni ya mabele ni na kati ya République démocratique du Congo oto bengi la République fédérale du Congo ngana kati na République démocratique du Congo nazali na eteni ya Buende esika papa oyo aboti ngai pe maman donc ndenge na présenté wana papa enyoka ezali ancêtre oyo abimi na côté ya bopapa na luvula ya bopapa et puis mbole ezali ancêtre oyo tu na côté ya bomama na ngai donc yango wana en tout cas matondo mingi bama batata bandeko boyoki wana ezali mbuta waza Congo azali moko eteni ya mabele ya mongala donc azali mongo donc moko eteni ya Bwende bama tata bandeko balandi ya Congo bo ba ebi soro en tout cas la province de l'Équateur oyo en tout cas mikolo mikoya bambule ezali koya ekokoma soro en tout cas État autonome na kati ya Confédération de l'Afrique centrale, c'est-à-dire la République fédérale du Congo. Donc, waza Congo. Yewana zali donc mongala zali mongo ba maba tatabande kwa landi ya Congo bolo. Alors, bino bato bo kriak. Oh non, ne mwanda semi, c'est un tribaliste. Oh, lingomba wane abundu dia Congo, zali lingomba ya ba Congo. Et zali kwa pa tenir sorope na tukana bato yon sote. Lokuta monene. Omani lokuta na bino nege bimi na poasa. Ouaya. Le grand maître de mandasi me alonga rabino kaka. Bo pele bo bala yengi koloba malamu koloba ngombe mongala. Waza Congo moko ya mongo mongala kuna
ye wana na kati na manaka mabiso mapoko na lelo. En tout cas ba mama tata bandi kwa landi ya Congo bololo to yena to solo na mbuta waza Congo na kimia yo na poko lelo. Alors waza Congo azali moko ya na kati na lingomba ya bundu ya Congo. Azali moko oyo alandaka solo pena le grand maître ne mwanda nsemi, alandaka mateya ya le grand maître ne mwanda nsemi parce que mateya wana ezosala ete tokoka kozala na bosomi na biso bamama batata bandi kolanda ya Congo. Tozala donc bato bazali solo pena coloniser te bamama batata o baza kosouffrir na complexe d'infériorité na bapaya te bamama batata bandi parce que mateya oyo bapaya bamemeli biso ezokotisa biso na complexe d'infériorité. Alors mpona kobima na complexe d'infériorité wana mpona ete totonga mboka na biso esengeli tozwa mateya ya biso tokota na bobiso tolata lolendo na biso. Alors sikona bamama tata bandi koyeba solo pena tuka kotonga mboka na biso solo pena kokundola oyo nyonso eza na kati ya mabele na biso mpona ete tobimisango libanda mpo tomodernize mboka na biso bamama tata bandi. Et le sel lingomba oyo ezosala ete epesa biso lolendo baindo bandombe ezali bundu ya Congo bamama tata bandi. Et le grand professeur ya bundu ya Congo parce que bundu ya Congo ezali université monene. Le grand professeur na yango le grand maître ne mwanda nsemi bamama tata bandi kwa landi ya Congo bololo. En tout cas lelo toyena kosola makambo oyo mbuta waza Congo yenango parce que boyoki wana a sali présentation wana alobi to solola likambo etali buku yango ezali nini oyo mbuta waza Congo ayepo to solola nango nana komi buku wana alors toyoka ye bongo bamama tata bandi ko toyeba pe tina ya buku wana bamama tata bandi kwa landi ya Congo bolo pona bono mbomo ya biso bana somi ya mboka ya Congo biso baindo biso banso ya mokili mobimba ma tata bandi kwa landi ya Congo bolo mbuta waza Congo yo yeto solika buku nini yo yeto solo na yango lelo matondo mbuta bopele bopala na motuna na yo oyo tiki kopesa ngai lelo soki nga na ye liboso ya bandeko nyonso tu na émission na yo ezali mpona tosala présentation ya buku oyo le grand maître ne mwanda nsemi l'ancêtre vivant mokulu wa moyo asali livre oyo tobengi yango na kombo le saboteur de l'authenticité. Livre wana ebimaki déjà moi quelque lot otindaki déjà na mboka ya Kinshasa esengelaki mpe biso baoyo toza na diaspora mpe toluka moyen ya kosapproprier na livre wana parce que ezali mateya déjà oyo ateya biso mais balobi que tango toza kotanga tango nyonso tu yango nde tokokoma na bwanya mpe tokozala na mayele yango buku oyo ezali buku ezali koenglobe makambo nyonso tolobi yango balobi le saboteur de l'authenticité. Mais les saboteurs de l'authenticité ezali banani ezali bamindele ndombe bamingizila oyo bayaki kodétruire royaume Congo ba oyo ti lelo bazali kocontinue kotia ba désordre na kati kaka na royaume Congo te mais kasi na kati na mokili mobile. Authenticité na biso ezali nini? Et authenticité grand maître azali kotalisa biso que yango nde ezali ndenge tata nzambe asalaki mokili na ye mpe ndenge apesaki bantumwa bakoko na biso intelligence sagesse spiritualité bonzambe ndenge nini oyo mokili ekotambolaka parce que lelo toza na confusion makasi tozomona lelo ndenge monde elebi parce que bamindele ndenge bayaki na makambo na bango ya lokuta na kati na mabele ya apelika et puis basali babomi badétruire bakangi. Alors mbuta waza Congo uza kokende maloba ezokende tuzoka yo lisusu te mbuta waza Congo est-ce que oza na biso toujours wana? Alo mbuta waza Congo oza koyoka nga sikoyo mbuta oyokani sikoyo ozoyoka nga sikoyo sikoyo oyokani matondo ingeta yango na ngai koloba boye que le saboteur de l'authenticité ndenge nalobaki na ebandeli ke ezali bamingizila bambwaza entente bamindele ndombe baoyo bayaki kobebisa mission oyo tata nzambe apesaki na bantumwa na ye na kati na mokili ya Afrika baoyo bayaki kokotisa bonzambe ya lokuta na kati na mokili ya Afrika
pe ba oyo lelo pe bayaki na politique ya lokuta na kati ya mokili Afrika pe na science ya lokuta na économie ya lokuta yango le grand maître l'ancêtre vivant azwaki ngonga na ye wana kosala buku oyo ezali buku moko ezali vraiment moto nyonso to vraiment il faut aluka moyen azwa yango parce que ezali kofungola biso mayele eza kopesa biso bwanya pe eza kopesa biso makanisi ndenge nini biso bandombe bana ya Afrika bana ya Congo diantotela babena Congo ndenge nini lobi tokomona mokili ya lobi parce que mokili ya lobi po ke toyeba ndenge tokosala yango ezali kosenga ke il faut tozala miso ya kofungwa malelo parce que makambo esalamaka lobi il faut préparer yango déjà bien avant kasi tout moi depuis abandaki misala na ye akomi balike ebele asali bakongo die ebele malheureusement que biso na mboka na biso ya Congo pe na Afrika tolingaka mingi kotanga pe koyeba makambo oyo ekomami na bapaya na oyo ya biso moko tozwaka vraiment yango na bokebi te me biso bato oyo tozwaki makanisi na inspiration ke to accompagner grand maître toyebi mosala na ye ya monene oyo asalaki pe azali kosala ke emema biso na finalité ya masolo. Cela veut dire que amema biso na kati ya mboka ya sika kasi ndenge biso surtout toyebi po bamema bato na mboka ya sika esengaka bato ifo batanga bayekola baza na bwanya bayeba nini yango ekosalama mpe nini yango ifo tosala po ke tokoma na esika ya sika yango le grand maître déjà première lo ebimaki ekomi déjà na mboka ya Congo et puis sikoyo deuxième lo yango nde toza kopréparer po ebima lisusu awa na mikili ya poto po ke tomeka mpe kotekisela yango bandeko na bao toyebi na bao toyebi te parce que buku oyo ya solo grand maître akomi yango mpo na biso bana ya Congo so tozoloba bakongo sali babena Congo mais normalement ezali vraiment ko bao nyonso tout bazali na basentiment ya panafricanisme normalement il faut tomeka koinitier bango koapprendre bango parce que ezali mpona intérêt général ya biso surtout bana ya Afrika maloba mboka yo papa bopele bopala matondo mingi mbuta waza Kongo me mbuta waza Kongo na oki olobi wana likambo ya buku wana obengi yango la vérité donc le saboteur de la vérité universelle ou le saboteur de l'authenticité. Alors buku yango est-ce que motion surtout akoki kosomba yango ou bien ezali réservé domaine réservé seulement kaka pour na bana somi ya mboka ya Congo ou bien particulièrement pour na Bakongo. Est-ce que buku wana bato nyonso tu bakoki kosomba yango mondele akoki kosomba bato mwindo nyonso tu na mokili mobimba bakoki kosomba ou bien ndenge nini? Matondo mbuta bopele bopala mpona kituna na yo omoni meme ntango lelo na mokili ndenge ezali ndenge tata Nzambe asali mokili na ye ndenge eza kotambola parce que makambo oyo grand maître akomeli biso ya solo ke biso soki balambi biloko na ndako bana ya ndako baliaka liboso kasi après bana ya ndako soki balie bao mpe bavandi pembeni na bino mpe bango mpe bakolia parce que buku oyo ntumwa ne mwanda nsemi akomi yango ya solo effectivement abandi yango d'abord epa na biso me kobanda yango epa na biso elingi koloba nini elingi koloba ke biso bana nsomi ya Congo il faut tosala effort tozala na yango totanga yango po comprendre makambo nini oyo ebombami kuna na kati po tolobi na kikongo masueke nini oyo ezali na kati parce que tolobaka kaka l'authenticité yango ezali nini yango ezali koenglobe biloko nyonso oyo tata Nzambe asali baorigine na biso eza na kati bonzambe na biso ezali na kati science na biso ezali na kati politique makambo tout spiritualité eza na kati kasi lelo ntango le grand maître ne mwanda nsemi abimisi buku oyo ezali buku ya liboso te parce que akomaki biloko ebele me tala kaka ndenge babukaki ndako na ye bayibi biloko nyonso tu eza vraiment par terre donc yango eza kosenga na biso tobanda mpe koluka moyen korécupere babiloko nyonso tu oyo
ebungaki mpe bayibaki. Kasi na buku oyo biso lokola tozali bana nsomi ya Congo, epi biso tozali babe na Congo, ekozala malamu ke biso d'abord tozala yango. Kasi ntango nga nalobi awa ke mission ya grand maître ne Mondansemi ezali ko se limiter pas seulement na kati ya Afrique centrale, mais ba-africain nyonso, ba-panafrika oyo nyonso tu bazali na posa ke bazonga na bokoko na bango, bazonga na baracine na bango, bazonga na balokota na bango, bazonga na bonzambe na bango. Donc ça veut dire que biso moko d'abord il faut tozwa yango liboso. Tango biso moko tokozwa yango eko permettre pe na biso tomeka pe kosodola na bandeko mosusu kolakisa pe bango kwa pe bameka pe kotanga pe bacomprendre makambo oyo ezali na kati. Kasi motuna oyo tuni lisusu olobi ke est-ce bamindele pe bakoki kotanga yango effectivement, parce que tango toza kotala ndenge mokili ndenge ezali lelo ezali même na bamindele mosusu oyo basepelaka na makambo ya grand maître de Mondansemi baza kotanga biloko na ye baza kosepela na yango bazali tokoki kopimela bango te, parce que biloko oyo ezali lokola bilei ya molimo ya nzoto. Kasi moto ifo alia po nzoto ezala makasi, parce que soki nzoto ezali makasi molimo mpe yango moto ekozala makasi, parce que molimo yango nde moto ezali kokide biloko wana nyonso tu. Ya solo vraiment que biso moko soki tozwi yango bandeko na biso mosusu ya Afrique mpe tolakisi bango ata bamindele lelo oyo baza na posa ke osomba buku wana tokopimela bango yango te. Il faut batanga mpe yango mpo bayeba vérité oyo ezali oyo grand maître akomi makambo ya bosolo. Bosolo babombaka yango te, bosolo yango il faut kokabola yango parce que oyo bazali kotambola na nzela ya malamu te. Il faut bayeba ke nga natambolaki mabe nazonga na nzela, nga naza kotambola boye il faut nazonga na nzela, parce que makambo oyo grand maître akomi ezali kosenga ke bato nyonso ya mokili il faut batanga bayeba vérité, parce que à partir ya wana bakoyeba ye azali nani mpe mission na ye nini epi ye ayaki na mokili oyo lisusu mpona kosala nini. Voilà oyo nga nakoki kozongisela yo eza bongo mbuta bopele matondo mingi mbuta waza Congo. Me mbuta waza Congo na buku yango balobi na biso ezali eza kolobela les saboteurs de la vérité universelle ndenge olobi, donc les saboteurs de l'authenticité. Sikoyo vérité yango universelle ezali nini oyo bato ya mokili basabota? Est-ce que okoki koexplike biso nano mwa moke na bandeko nyonso tu bazolanda biso bayeba eloko nini oyo basabota oyo otangama likambo etali vérité universelle oyo etali likambo etali l'authenticité ndenge oza koexplike ndenge oza koloba wana eloko nini oyo bapaya bato bana mabunga toloba basabota oyo etali likambo etali vérité ya mokili mobimba. Matondo mpona motuna na yo soki tolobi lelo vérité universelle elingi koloba nini? Tata Nzambe ntango asali mokili na ye asali likolo na se mpe apesi bato na bato esika na bango ya kovanda, esika na bango ya kozala. Biso lelo babela Congo toyebi kombo ya Tata Nzambe. Kombo ya Nzambe ezali kombo ya biso babantu. Tozobenga Tata Nzambe ya mpungu tulendo, tozobenga Yala Congo Mani Congo, Nzakomba, Nzapa, ezali balangue na biso. Oyo Tata Nzambe atikaki yango à travers bantu mwana ye na bakoko na biso. Mais mundele aye na bonzambe oyo ya lokuta, la religion imaginaire. Baye kokosa mokili na bonzambe ya lokuta. Baye li biso Bible na bango. Mais ce que tolobi lelo totala na kati na Bible, ma contradiction ezali tellement ebele. Nakozwaka exemple moke ya mboka na biso Congo. Congo ezali kombo ya Tata Nzambe, pe Congo ezali kombo ya bolingo, parce que Nzambe moko azali bolingo. Na bolingo ya Tata Nzambe yango asaleli biso biloko nyonso tozali komona. Asali univers, asali ba étoile, asali la lune, asali soleil, asali biso pe mabele. Apesi biso zamba, apesi biso mai, bambisi biloko nyonso tu wana ezali bolingo ya Tata Nzambe. Soki pe otali bamboka na biso nyonso Afrique centrale
tokomona bolingo ya tata nzambe atondiseli biso bankita ya ndenge na ndenge. Okomona lelo toza na mai, toza na zamba, toza na baminere ya ndenge na ndenge. C'est l'amour de Dieu à travers biso babena Congo. Mais bamindele basalaki nini? Bamindele baye na makambo ya lokuta. Baye kopesa biso bonzambe ya lokuta. Wana nini po ke biso topesa mokongo na bonzambe oyo ya biso. Baye kopesa biso science ya lokuta. Po ke biso totika bonzambe oyo ya biso. Mais babakisi na kozwaka exemple muke. Soki lelo moto aza na bokono bakoko na biso bazalaki akokota na zamba azwi makasa atokisi yango bameli yango mutu abiki. Nyonso tu wana ezali nini? Ezali connaissance, ezali science. Mais mundele akozwa kaka le même makasa ake alambi yango ekomi comprimé bato bazali komela yango. Bakomisi yango na niveau industriel. Et mundele asali nyonso oyo ke moto moyindo ndombe atika abandonné bonzambe oya ye kwa kenda kokangama na oya ye. Même lelo biso moko bandombe okomona lelo mutu aza kolinga lisusu te a garder poso oyo tata nzambe apesaki ye. Bakomi koutiliser koimite bamindele, il faut ba utiliser ba produit moko antiseptique parce que échanger le poso na ye. Bankota na biso elobamaka lisusu te. Mutu akomi koyoka soni. Soki lelo za koloba neti na Kikongo, na Kingombe, na Ngwandi ube na Lingala, baza komona lokola mutu otangi te. Mais tata nzambe azalaki kokota na communication na bakoko na biso na baminoko na biso ya mboka. Voilà vérité ya ngona parce que bonzambe oyo lelo bayelaki biso na Afrique ezali bonzambe oyo ya biso te. Parce que Afrique balobi yango ezali berceau de l'humanité. Ce qui va lever qui est un berceau de l'humanité, ça veut dire que makambo surtout oya mokilido et bandé de l'Afrique. Et à la spiritualité, et à la science, et à la nyonso oyo de l'autre allez pour vivre l'élo, et le qui n'est pas la biso. Mais chose étonnante, l'élo makambo comme dans le sens moussous. Et l'élo to komi ndombe soko beli, il faut que la mikili ya bapaya. Mais biso boko kona biso et que yuapi. Tokomi koyoka soni po ke tokanga na bokoko na biso parce que mondele alobi ke bokoko na biso ezali bondoki. Mais bakoko na biso mutu basala ki ba siècle na ba siècle. Ba respecter biloko wana, mais na tango na biso siko tokomi ko benga yango bondoki. Est-ce que ezali normal? Ezali normal te. Mais nous surtout wana ezalaki une façon que alobi batu oyo soki bakanga na bonzambe na bango bako continuer ko gérer pe ko commander mokili. Donc il faut tout mekato troubler bango na makambo etali bonzambe na makambo etali politique na makambo misusu parce que bango bakangama na biso. Parce que ceux qui biso to kangami na bango ba oyo biso to bana go bengaka bakoyoka ka biso te. Donc to pesi bakoko na biso ba ancêtre na biso mu Congo. Yango lelo biso toza na etumbu. Yango grand maître ni mondansemi aye pona kozongisa biso na nzela. Okomona bakombo na yango. Mais ndenge nini bakombo tango ezali parce que tata nzambe apesaki bakombo na yango à travers bakoko na biso. Ça veut dire que génération ya sikapo a continuer, il faut s'adapter na génération ezalaki ya lobi. Po baye ba makambo nini ezalaki lobi et puis ko permettre bango ba se préparer lelo parce que na likolo be ko ya baye ba ndenge nini bako se préparer. Mais lelo vérité ezali nini vérité ezali ke biso lelo bana Afrika to tiki bonzambe na biso to komi kolanda bonzambe ya bapaya. To tiki ba science na biso to komi kolanda science ya bapaya. To tiki politique na biso to komi kolanda oya bapaya. Et tala lelo résultat o tozali nango lelo na kati to bana na mboka ya Congo total na kati na Afrique. Est-ce que vraiment mboka eza ko tambola ndenge fallait tambola? Non, parce que tozali lisusu na connexion te na bakoko na biso, na ba ancêtre na biso, na monde spirituel na biso oyo grand maître azali ko marteler na kati ya buku oyo. Ya mwana biso moko il faut toyeba ndenge nini tokosala kwa que bakulu na biso
tout le monde a biso bazonge la biso eza kosenga totanga buku yo pato ye ba vérité pe tozonga sima tokota na connexion na bakoko na bancêtre na biso po tomeka kozongisa commande oyo tozalaki nango banda ebandeli ya mokili ya kokamba Afrika pe mokili mobimba. Matondo mingi mbuta waza Congo tokomi presque na suka avant kokoka kopesa numéro ya telefone na ndenge bato bakozwa buku wana mwa motuna lisusu mais olobi wana obike Bible eza na contradiction mingi. Cela veut dire que beaucoup oyo tobengi les saboteurs de la vérité universelle, c'est-à-dire les saboteurs de l'authenticité, eza ko démontrer na baimboka soki batangi donc ba contradiction ya Bible na kati na éviter ceux qui osa nango sur place par exemple quoi contradiction aux ezali na kati ya Bible ceux qui osa nango sur place pas de problème donc prochainement to ba pi ko sala émission mususu. Est-ce que ce livre wana eza ko démontrer ba contradiction aux eza na kati ya Bible, c'est ça? Ezali na ba partie mususu oyo ezali na kati ya buku wana, je crois que soki bato bakosomba pe bakomona yango parce que komona même ezali nango awa na mutu actuellement mais okomona tant balobeli biso Bible bango moko bamendele balobaka ke le livre sacré mais livre sacré elingi koloba nini? Livre sacré elingi koloba ete mutu oyo azali kokoma biloko wana ezali yeteme ezali molimo mosantu molimo ya Nzambe nde ekokota na kati na ye kwake akoma makambo bazali kolobela ye. Me maloba oyo atata Nzambe ekoki koza na contradiction te. Ata mikolo ekoyanga na kozwa na se préparer parce que okomona na verset moko eza kosala makambo ndenge na ndenge. Soki tolobi na biso ke lelo tata Nzambe azali Nzambe parce que nyonso ebandi epa na ye. Mais tango molimo ya bonzambe eza na kati ya mutu okoki koloba eloko wana ezala yo bopele bopala ezala ngai muta waza kongo ezala bandeko misusu tokoza na contradiction te na kati ya biso. Mais okomona ete na kati ya Bible eza na baverset misusu oyo nga na kobongama ata mikolo ekoya okomona ke oyo apôtre alobi x oyo aza koloba bo et pourtant bango nyonso tu bazalaki bato soi-disant oyo bazalaki nzinga ya Jésus. Mais makambo ezali ebele ya kotala na kati soki tolobi totala biso moko lelo balobi ke bonzambe na biso ezali ya bondoki. Soki par exemple nazwaka exemple moke okomona soki lelo biso ndenge tozali awa tolobi tokende lelo na bavillage na biso ntango okokoma kuna okozala oblige okutana na bakolomboka obwaki mwa nsamba ozwi mwa lizibu obwaki opesi mabele ya bakoko na yo matondo remercier yango bato bakoloba na yo eza bondoki. Mais soki par exemple tomonaki na baimage ntango pape Jean-Paul II aotaki na mboka na ye ya Rome aye na Congo mais akitaki na se apese mabele na biso mais bondoki yango ezali kaka kote na biso bandombe mais eloko oyo pape ye asalaki na mboka na biso ya kopesa matondo na mabele na biso wana eza bondoki te. Ça veut dire quoi? Elingi koloba que biso to garder ba oya biso bango pe ba garder oya bango. Toza komona lelo papa bopele bopala Nzambe apesi biso mboka ya Afrique centrale pe ya Congo totondisa yango parce que bapamboli mabele wana. Mais tala lelo Nzambe alobi ke mwasi akobalana na mobali kwa basala libota. Mais bamindelo bayelaki biso bapaya lelo toza komona yango basi na basi baza kobalana mibali na mibali baza kobalana. Est-ce que bato wana vraiment bazali bato baza digne baloba ke bango nde tata Nzambe atindaki bango? Et ça la contradiction. Parce que mwasi na mwasi bokoki jamais kobota mwana, mobali na mobali jamais bokoki kobota mwana. Mais tango toza koloba maungu ezali molimo oyo ya mwasi na oyo ya mobali esangani esali eloko moko bosikomi eloko moko. Mais lelo mwasi na mwasi babalana, mobali na mobali babalana. Est-ce que wana ezali vraiment ebeko tata Nzambe atindi biso tosala? Ce sont des contradictions. Exemple na koyi kopesa ngayo. Matondo mingi mbuta waza Congo tokomi na suka sikoyo buku yango tokozwa ndenge nini? Tokoyi kozwa yango ndenge nini? Beaucoup par quel moyen? Beaucoup
L'oyo ya liboso ndenge na lobaki yango kotindaki yango deja eza na mboka ya Congo. Ba oyo bakozala na besoin ya buku wana nazali na numéro ezali 0046 73 784 25 et puis 20. Na ko répéter les choses. 0046 73 784 25 et puis 20 na suka. Ba oyo surtout bakozala na besoin ya livre wana livre tozoteka na $15. Donc ba 15 €. Mutu oyo azali na mpo parce que il faut na yeba combien ya batu oyo bazali prêt après nga na kubenga place oyo baza kubimisa ba livre pour tosala commande. Donc na Congo baza koteka $10 mais awa biso toza koteka ngo na libanda $15. Bolimbisi mbuta waza Congo. Babengi mutu abengi oyo azali Bolimbisi mbuta waza Congo. Cela veut dire que bato il faut basa nano d'abord commande ba commander nano et pas na yo hein? Alors ceux qui motango ya bato par exemple 20 personnes ba koki 20 personnes sikoyo boke sikoyo yo sikoyo bino kuna sikoyo boke sikoyo kosala commande kuna na usine pour que ba ko multiplier pour que oya sikoyo ko pesa na bato, c'est ça? Ezali ndenge wana parce que il faut toyeba exactement combien bato baza nango posa oyo bakosala yango soki babengi toyebi nga sikoyo a partir wana nga na kozwa liste ya bato na kobenga na imprimerie na lobi actuellement eza na bato autant balingi basala nini et puis ntango biloko ekokoma epa na ngai tokoyeba sikoyo neti kute bopale oza na Allemagne neti kotindela na Allemagne oyo aza na France akozwa yango na France oyo aza na Belgique akozwa yango na Belgique donc ekosalama ndenge wana pour que epermettre biso toyeba ndenge nini tokotambwisa biloko yango parce que ezali vraiment bien que tozala un peu mobilisé même bandeko biso toyebi na bao toyebi te tomeka mpe kolakisa bango makambo oyo ekomami donc ezali bongo que bato bakobenga po baza na posa na yango babengi et puis tokotala sikoyo quantité neti par exemple semaine oyo babengi combien après tokosangisa bato wana nga na kobenga et puis babuku wana yango ekobima donc ekozala bongo buta bopele en tout cas matono mais sikoyo lobi wana $15 $15 $15. Alors sikoyo moto soko atindi $15 na ye azwi buku sikoyo frais na yango ekozala na maboko wana na maboko ya bino kuna na Suède ou bien moto ye moko il faut partir na mbongo ya frais ou bien $15 wana y compris na frais. Matondo na motuna wana ya no na motuna wana il fallait penga na ajouter bino parce que omoni neti sikoyo na mekaki na ba eloko ya nini wana te pourquoi parce que nga naza kolinga nazwa d'abord information parce que omoni nde ya liboso ntango ebimaki ekendeki kala nango mais siko oyo exemple moko oyo ekoza kozala koluka toyeba d'abord ozoyoka na malamu te mbuta waza Congo s'il vous plaît mbuta waza Congo allo mbuta waza Congo mbuta waza Congo oyokani malamu te na esika wana parce que bandeko bana besoin vraiment bazwa information bien oyokani malamu te on dirait que réseau epa na yo eza kokende zongela lisusu na place wana oui nalobi boye eloko ezali wana 15 wana ezali mpona livre mais ngai nakosala boye ngai fona mema exemplaire moko akokenda na poste nameka koyoka na bango soki combien ça peut coûter wana nga nakoyeba sikoyo tokoluka toyeba tosala ndenge tokofacilite bandeko mais il faut nakende nano na poste parce que il faut poste nde ayebisa ngai soki livre wana ça peut coûter combien wana nga même après nakoyi koya su kobakisela bino na communiqué oyo koyambala nsima déjà bongo bota kitoko mingi cela veut dire que les $15 ezali seulement pona beaucoup alors les frais de transport donc okokenda kotuna pour que bakoka kopesa yo précision ya frais de transport alors na ntango wana okoyebisa bandeko babakisa mpe frais de transport bolimbisi c'est-à-dire que les $15 plus les frais de transport donc ekosala peut-être dans les $18 et un truc comme ça bamatata bandeko nakanisi eza ndenge wana n'est-ce pas ingeta mbuta eza bongo ingeta voilà matono mingi en tout cas sikoyo ça prend combien de temps pour que bandeko bakoka recevoir yango soki basali commande na bango ekozwa temps combien
pour baza pressé pour bazwa yango pour bakoka so pena tuka kotanga yango. Oui, bien sûr. Ngai soki beti bandeko basali commande na bango, je crois dans une semaine à 2 semaines déjà va livre wana déjà bakozwa yango ezozwa pena tami. Voilà, dans une semaine ou 2 semaines bandeko bakozwa déjà livre. Alors bama batata bandeko balanda Congo bololo. Donc voilà. Pour besoin livre wana, les saboteurs de la vérité universelle, les saboteurs de l'authenticité. Donc beaucoup zango na mboka ya Suède et pas ya mbuta wabiso waza Congo. Alors après ce numéro de téléphone wana bolandi yango na bokebi nyonso bo contacter ye comme ça boyeba ndenge nini bokoyi kozwa buku wana botanga. Alors buku wana eza ko limité na bato te mutu nyonso to akoyi kotanga yango po akoyeba vérité cachée oyo bato oyo ba memelaki biso solo pena en tout cas mokando tobengi biblia bama tata bandeko ndenge ni bakosaki biso ndenge nini bama tata bandeko na kotanga buku wana bokoyeba bosolo parce que mokonzi ya bayuda bobengi Yesu alobaki ke vous connaîtrez la vérité et la vérité vous confranchira. Donc bokoyeba bosembo pe bosembo ekokangola bino bama tata bandeko balanda Kongo. Alors sikoyo esengeli koyeba bosembo po ete ekwa kokangola bino. Alors donc voilà, le grand maître a commis beaucoup pour na kolakisa bino eloko bosimbi tala peut-être miso eza kokangama. Alors soko tangi yango alors sikoyo okobanda sikoyo ko comparer na mokanda yango pe oyo biblia oyo za kotanga okobanda sikoyo ko comparer kotala wape sika bakosi biso oyo nga naza kokoka komona te. Alors beaucoup babengi les saboteurs de la vérité universelle, les saboteurs de l'authenticité, ezo lakisa ngai ezo monisa ngai ba contradiction lokuta oyo eza na kati ya mokanda wana nde miso ne kobanda sikoyo kofungwama. Alors boyebi yango très bien bama tata banduko na mboka ya Kamba na époque ya Mvulus Kimbangu bato bapasolaka ba Bible kuna et pourtant babandaki kosimba yango baza kosimba yango bazotambola yango mais tango Mvulus Kimbangu afungoli bango miso abitala esika songolo pakala batala bo yango ezaki boy bato basiliki babi donc oyo ezana ennemi na biso bapasolaki yango. Alors donc tous les chrétiens du monde peuvent lire ces livres ezali na bénéfice na bango pour ba comprendre vérité cachée oyo peut-être miso eza kokangama na tango tangi les saboteurs de la vérité universelle, les saboteurs de l'authenticité okoyeba sikoyo ko différencier lokuta esika wapi babombela biso tokoka komona te. Voilà, mbuta waza Congo tokomi na suka mot de la fin na wana mokolo malero ezali nini matondo matondo na kozongisa d'abord matondo epai ya tata Nzambe ya Mpungu Tulendo yende mutu azali kokamba mokili azongisi matondo epai tata Kongo Fumu Kimbangu et puis matondo lisusu epai le grand maître et mon ancien l'ancêtre vivant mokulu wa moyo pe na kosenga na bandeko nyonso ko bakolanda émission pe na zongisi matondo epai na mbuta bopele bopala ndengo zuita na yo kwa keto lekisa mwa communiquer na makambo etali buku oyo ke bandeko na biso banso babenga kwa bayeba kosala commande ya balivre na bango batanga yango parce que ndenge kaka olobi wana ekokongola bango bwanya misu pe comprendre la vérité oyo ezali ya kobombama. Donc moke oyo nga nakoki koloba yango wana mbuta bopele bopala. En tout cas, matondo mingi mbuta biso mbuta waza Congo na ndimo zaki na biso solo en tout cas na pokwa na lelo. Alors bama batata bande kwa landa Congo bololo to komi solo pena na suka ya manaka mabiso to yaki pona to présenter bino to sala présentation ya buku oyo le grand maître de mandase makomi oyo ko permettre bai mokili bato nyonso tu na mokili bakwa kotanga ngo ko miso efungwama. Voilà. Voilà. Donc, on a sauté premier. Donc, à ça la commande nae et pas mbuta na biso, mbuta waza Congo kuna na mboka à Suède. Ça va vite. Pose yo exemplaire pour otanga pour comprendre vraiment makamuna mokili oyo. Ça go bomba ma. Ba tata bande kwa lanja Congo. Matondo mingi na bino banso obolandi biso lobby to kukuta na bino isusu lobby. Mokolo malo mingo. Peut-être to yamba. Les secrétaires généraux ya Bundu Diamayala. Tu yana otutu na mwa mituna apesa na biso mwa ba éclaircissement. Matondo mingi na bino bas que le bakulu na biso ba ko raso pena ko protéger biso.
va protéger les grands maîtres de monde. C'est mais tout mon ensemble et va protéger ma bélia bana somi ya mboka ya Congo. Alors l'Afrique et que ça la construit na lolingi ya ekipata ya mone na tiki bino na yango matondo mingi mvuka jantimati afelika jampa di finamene tungwa kabu dia bakeluba uluzororo watanda wa mungu tuleno makanda mava musoma vutu kayozama osaweni na ninga masina makikulu kongoja bakongoja vutu kakongo uluzororo watanda wa mungu tuleno makanda mava musoma vutu kayozama osaweni na ninga masina makikulu kongoja bakongoja vutu kakongo Afrika ya Afrika ya poli na tuwa Afrika ya poli sina mene tuwa Afrika ya Afrika ya poli na tuwa Afrika ya poli sina mene tuwa Efi ambaya mbita teti mana kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanzi Efi ambaya mbita teti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Efi ambaya mbita teti mana kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanzi Efi ambaya mbita teti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya poli na tuwa Afrika ya poli sina mene tuwa Afrika ya Afrika ya poli na tuwa Afrika ya poli sina mene tuwa Zakuza kuna tatu zazo sina katulwa Ulusolola batata makungu tuleno Sikumi azone za kwanza sina tungwa Yefuka na ukifuka jantimati Zakuza kuna tatu zazo sina katulwa Ulusolola batata makungu tuleno Sikumi azone za kwanza sina tungwa Yefuka na ukifuka jantimati Afrika ya Afrika ya poli na tuwa Afrika ya poli sina mene tuwa Afrika ya Afrika ya poli na tuwa Afrika ya poli sina mene tuwa Sikumi azoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimanti Sikumi azoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimanti Afrika ya Afrika ya poli na tuwa Afrika ya poli sina mene tuwa Afrika ya Afrika ya poli na tuwa Afrika ya poli sina mene tuwa